Shalom, peuple de Dieu. Ezra toujours esengo tant toyaka ko kutana pour nous partager parole. Tant on a ko lia lipa na bomoi, c'est ça la parole. Ezra toujours esengo. Bien-aimé dans le Seigneur, lelo na ye côté ya bino papa, atindinga na côté ya bino sur l'Apocalypse. Donc Jésus frappe à ta porte. Bien-aimé, Jésus frappe à ta porte. T'aimes na biso lelo yangwana. Yesu aza ko frapper na porte ya ndaku na yo, donc ya motema na yo. Bien aimé na ko bondela po to ko bonde to ko partager parole na biso na bondeli na kombo na Yesu Christ nzambe na bomoi nzambe na nguya nyonso, le Dieu de toute force, le Dieu de toute puissance, l'Éternel Dieu des armées. Quelle grâce papa ngai yo mwana na yo nzambe talo tindinge pa bandeko na ngai nzambe pona lamu sabango papa na tiki moma kitoko na maboko no nzambe. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus frappe à ta porte. Bien-aimé la kisinini. Nakotanga verset nabiso, après nako expliquer. Nakombo Jésus-Christ. Nous avons Apocalypse chapitre 3, verset 20. Je lis au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur, notre leader. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Oh bien-aimé, quelle grâce! Message. Donc avant toute la création du monde, tant Nzambe alobaka, frère Jeff Abanakoteya, bien-aimé, Nzamba tchaka déjà bateau babandolanda message. Alléluia, bien-aimé, il faut comprendre ma kambazam. Nzambe bek yo à partir nangai oyoka ba message à boy et puis ko la motema na yo. Bien-aimé Yesu aza ko beta na porte ya motema na yo. Bien-aimé, la maison de Dieu, le temple de Dieu, c'est ton corps. Tanga on a 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16. Bible ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous. Alléluia. Bien-aimé, mon ensemble, ezana posa evana kat na bomo na yo. Yango Yesu azako beta. Bien-aimé, Jésus frappe à ta porte. Yesu azo frapper na porte na yo. Yo kanenga lobi alobi, voici je me tiens à la porte. Donc à témi liboso motema na yo abi et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix, bien-aimé, entend ma voix. Comment oyoka voix à Jésus Christ? Et ça partit à un message. Tant baza kote yo boy, oza ko yoka mungonga Yesu, eza ko beta na motema na yo, bien-aimé, eza ko tinda yo tika mabe, eza ko tinda yo tika ba drogue, eza ko tinda yo tika kindumba, eza ko tinda yo tika ki sorcellerie, eza ko tinda yo tika ki jalousie, eza ko tinda yo papa, maman, tika motema mabe. Voilà, oyamba Yesu na bomo na yo. Bien-aimé, yamba Yesu na bomo na yo, bien-aimé. Na Matthieu 6, chapitre 6, verset 6. Alobi, entre dans ta chambre, prie ton Père qui est dans le lieu céleste, bien-aimé, et ton Père te les rendra. Bien-aimé, kota na chambre na yo, yamba Yesu na bomo na yo. Bien-aimé, kabona na makambu ya mabe, bien-aimé. Bien-aimé, obato aussi bakufi. Yo nanga toleki bango lelo kote mutu na mutaza na tour na ye bien-aimé, tour na yo pezali, tour na nga pezali, bien-aimé soko za prêté, bien-aimé ko mona Yesu te, bien-aimé ko kene na lifelo, bien-aimé son de la trompette za kolela, bien-aimé makambo zo mona na mokilo, bien-aimé lekela yo te, Satan na pas otinda bano ya ye, botela na ba TV, bomona ba bilamba cher, na mituka cher, po ete balingi yo obunga nzela nzambe, olanda ka bango, biloka mokilo yo, bien-aimé okoma danger, okoma prêtre. Bien-aimé, le monde passera. Bien-aimé, nous se collègues, bien-aimé. Oh, Bagrénia Kavambiso, le Lobazali soute, bien-aimé. Mais question de retour, mais limon abango zawapi, bien-aimé. Le Losoko Koufi, Oko Kende wapi, bien-aimé. Oh, bien-aimé, côté la baningate, Kolande la baningate, Muntamta na vina, bien-aimé, Mukolo Botamaka, bien-aimé, Uzalaka Yomoko. Biataba mapasa bazaki na tour na boko mutamta zaki na tour na pa bimaki. Bien-aimé, kasi pourquoi molanda ka batu? Pour ngo lataka lokola batu, pour ngo zalaka lokola batu, pour ngo imiter kaka batu. Ya nzamba teko za les champions. Bien-aimé, yo zana ko chantier olanda ka batu.
te bien-aimé zala acteur ya vie na yo kozala figurant te zala acteur ya vie na yo bien-aimé oh ndeko na ngai kabona na vie ya mabe liwa elakaka te bien-aimé biloko nyonso ozomona oyo koleka nango bambongo ekoleka bafaux pasteur bazokosa bino bien-aimé na koteya bino mpe dime eza nango mbongo te baofrande eza nango mbongo te c'était l'ombre bien-aimé dime eza nini na koteyaka bino nzambe aza na besoin mbongo na yo te nzambe aza na besoin bomoi na yo alobi azobeta na porte na motema na yo bien-aimé fungola motema tozaki bana mike na nzembo tobanoyemba fungola motema na yo yesu akota kuna bien-aimé fungola motema yesu akota na motema na yo bien-aimé soki yesu akota na motema na yo okomona biloko nyonso ekomi pamba bien-aimé makambo bande kolanda ekomi pamba bien-aimé banzelo bande kokende ekomi pamba po ye moto akomi propriétaire ya bomoi na yo ye nde propriétaire ya bomoi na yo satana bien-aimé azali ka locataire ayeka koloue aza locataire aza kuto locataire te azwi nzoto na makasi pour détruire yo yango bien-aimé kota na chambre non Jean chapitre 6 verset 6 entre dans ta chambre bien-aimé sambela ensemble bien-aimé de la prière au sala loba na nzambe papa na yambi na bomoi na ngai papa banda ko diriger vie na ngai papa na sengi yo pardon na nyonso na sana bomoi na ngai papa na lingi na tambola ndenge na tambola liboso te ko bana mokola lelo papa tambola na ngai papa longisa ngai banguna na ngai papa bakoma pe banguna na yo nzambe papa loba na bien-aimé loba na nzambe ndengwana abongola motema na yo bien-aimé loba na nzambe ozana besoin au vivre vie ya sika okoma moto na sika po ete nyonso nzambe alobaka mpona yo bien-aimé ekokisama makambo ngo ekokisamaka te po sata bungisa yo nzela nzambe bien-aimé kabona bakamarade ya mabe kabona bafaux pasteur basali babatima na bango bazanga besoin koliaka bambongo basenrichir. Dieu n'a pas besoin de ça. Dieu n'a pas mosana nzambe kenaka na mbongo te mosana nzambe kenaka na mateya kenaka na bolingo bien-aimé na le Seigneur biso bana nzambe tosalisanaka ozana ma quelque chose sungi moninga aza na passe pesi moi mapa ndenge yesu azopesa bato mapa c'est tout bien-aimé eza nango makambo ozomona wana te bien-aimé nzambe apambola yo fungola motema no yesu akota mpuna soki okufi lelo bien-aimé sans yesu okende lifelo pamba okomona ke okomi koregrete nzambe ezongisanga te na mokili nakende koyeba yo bien-aimé yamba yesu na bomoi na yo nyonso koleka bambongo ekoleka mituke koleka bilambe koleka mapango ekoleka bien-aimé nyonso koleka bayeba kufa batika tokoma komona ngo kaka koma kotetikala nango misu babuka yango misu leta ezwa talaka bien-aimé kokota na distraction ya satana te atindi bana ne po badistraire biso bien-aimé yamba yesu na bomoi na yo reçois le Seigneur Jésus-Christ dans ta vie et marche en nouveauté de vie. Que Dieu te bénisse au nom de Jésus-Christ. Amen.